Il y a des gens qui discutent sur Richka. D'autres personnes vont comparer Richka na au frère na biso na Dadju. Va comparer Richka na Dadju, va comparer Richka na au Maître Gims par rapport à musique. Oh, Richka betaka lokola Gims. Richka betaka lokola Dadju. Richka pele musa ko le kanepe Dadju bon. Ngana na yoki musique ya Dadju asala rap te, mais Richka ana azo rapper na kati. Comprendre? Na musique na bawe wana. Azo rap, santi pena muto asala rap mo boye ke penda toko, c'est que bien afro music na afro dance ya na afro music ya na na rap. Et continue son nzela moko ekende tout droit. Par rapport à musique oyo nayoki, par rapport à ba clip oyo natali, donc au coup de chapeau, hein, coup de chapeau, artiste bisiko ozali, na sepeli pe na musique na yo, na sepeli na ba clip na yo, ta façon de chanter, de composer. Donc sepeli singa nayoki pe moi musique en moke, et ça ninga pe tant tant. Ok, Richka pe et ça beti ba biloko lokola Dadju. Oui. Na ba oui par rapport à ba clip. Oui par rapport à ba clip. So tomoni ba musique ya Richka mingi, so to lobi to kokanisa, to kokanisa ngona Dadju, to kokanisa ba clip ne na Innoss'B. Tala clip oyo Innoss'B auto sala na Rebo. Ya kombo na nini oba sai mwasi mbali ana na bosa kombo nango. To comparer ngona Maître Gims par rapport à ba clip. So na na musique ya Richka o ngasila na yoki asombi te. Aza auteur, compositeur, chanteur. Donc yé moko akomaka musique. Yo ozo affirmer, ozo confirmer biso. Nazo affirmer parce que na sola na ba fan ya Richka trop. O pe baza na bango na mboka moko. Richka bimi déjà yé moko. Abimi te ote na bimi na superstar mo beto abimi na jeu concours mo be non. Abimi yé moko na be fort na ye, na ba propre fort na ye. A préféré abimi, abimi si musique, abimi si talent na ye o mokili ndimi. To ndima mutu ko Congolais to tika kimite ma to ndima bato, hein. Par là tu nous confirmes que Richka azane pe na niveau ya ba Dadju na ba Gims. Azane na niveau na bango, hein. To comparer pe ta mususu pe Fally na Innoss'B par rapport à ba millions de vies, non? Parce qu'on a Mais non, par rapport à la na niveau musique. ba visualisation to longoli, mais na niveau chant to ke na bongo. To ke na bongo bazana bongo a pe Bazana ba bango ndenge pe na moko. ndenge moko. Bana Bien, bango ndenge oh. moko. Supporter Ba supporter bagangi. bagangi. Ana moto te, ana eloko te. Mais Congolais alingaka eloko ya bien, eloko ya animation. Risque ana eloko ya animation, to ndime na ta na ye. Comprendre? Message ya bien aporter na kati ya musique ne. Ya na bêtise te, ya na offense te, aofinga te, aoloba oyo eza bolingo, aofaire éclaircir bato. Nde El Pro Amar azalaka. Ah, à toi Richka, que j'aime très bien, un artiste bien charismatique. Vraiment artiste nde azala boye. Conseil oyo nga na kopesa pa na yo, quand nde obandi musique no sans polémique, continue nango bongo. Continue na carrière no bongo, Nzambe akosunga epambolama makasi, efungama makasi. Tu sais pourquoi? Parce que wana voix, wana talent, kokoma, eya pasi te, eya pasi, eh, eya blague te. Donc Ben, aujourd'hui, on va parler un peu, hein, de l'artiste Richka. Donc, Richka, pour le moment, parce que Silène va au fait, hein, a un peu à moi connaissance sur Richka. Donc, il y a des débats, il y a des discussions. On a eu qui moi un peu dans Nzela. Et on a un peu à discuter, moi, na Silène va au fait. Silène va au fait, quand même, au début, Richka, hein. Na sepela na musique à Richka. Oyoka kaye. Ah, na yoka kaye, oui, na yoka kaye. Un bon garçon, pas de polémique. Abeta musique na bien et puis ni ça bat tout pe. Ba message à bien, hein. Ah. Wana yo mtobi ba message à Ah, bien. beau gosse charismatique. Bien, pour les gens qui nous suivent à ce moment, au cours de cette nini par rapport à l'évolution na ye ya musique na ye. Donc évolution ya musique n'est parce que yo yo ka musique. OK, depuis l'an 2020 année passée, na bandi ka musique à Richka. Par rapport à évolution na ye, non na sali remarque moko mabe te. Oui, tozo ba parfait, ba musique ezo bima to mona ba tozo ba remarque, hein. Senti français moko bete quelque moi bien te, mais pas Richka vraiment non na moni mabe te. Évolution, Surtout ça que va, non? Évolution, ça va, ça va. Surtout ça donne à moi 10 titres déjà dans le marché, déjà ça va, ça. 10 titres déjà dans le marché. 10 titres déjà dans le marché, ça va. Bon. Un titre, moi, tu ça semaine passée. Il paraît, il paraît. Il paraît. Eh. Bien, wana eza Silène Baofeta abi évolution, ça va, ezokende bien. Na ye mwa moke parce que j'ai essayé au moins, mais par rapport ya badiscussion, par rapport ya débat, po biso tozwaka oyo tozwi na balabala, toye nango po tofaire koéclaircir bato un peu mwa moke, situation soit ya musicien, situation soit ya motu moko quelconque. Bien, l'autre fois j'ai essayé quand même ya kotala YouTube, natali YouTube, natali un peu mwa baclip ya Riska, et parmi baclip na ye, namonaki moko ya baclip ne eza Zeyo. Zeyo, Zeyo. Bon. Zeyo. J'ai essayé de regarder, namoni un peu clip yango bizarre. Donc namoni clip yango mwa bizarre, ya bamakile ezotange na bamaboko. Bon, je ne sais pas moi, bamakile wana ezotange na bamaboko wana, eza nango kaka ndenge akanisi nasala clip nanga ou il y a d'autres misala là à l'intérieur? Je peux pas dire parce que bamisala wana mpe ebombamaka nango lisusu te. Donc ekoma nango obima mpena ya mpwasa. Donc je ne sais pas moi soki eza na bamisala moko caché na se ya clip mpona bamakila kotanga, babiloko moko mystérieux. Non, donc Sandra. Sandra Kimpala ya de moi. Oui bien, avant toute cette émission, ah, tout le monde est réalisateur, hein. David Wembe, merci Sikoza. Tout le monde est réalisateur, ça nini. Apesi biso ba position, biso toke na position na biso, mais yake a classé biso na façon na ye. Na ndenge ya réalisation. So toke pe na monde ya théâtre, tout le monde appelle na ndenge ya réalisation na nde bakenda. Te nga na sopata mai na mutu. Réalisateur habité espace oyo esengi mai te, mais espace oyo esengi kama makile esa moi genre. Alors, tolobi nga na sens que non. Soki makile mona na maboko nde na clip wana ya Zeyo, eza kaka na ndenge na ndenge kaka ya réalisation, mpo na kati ya musique yana mpe ya Zeyo, toyoki mpe esika balobeli makila te. Bien sûr que toyoki na lingala te na musique ne, français, anglais. Toloba anglais trop te, mais français au moins toyoka yango. Na esika koyoka esika baparle sur santé. Mais il y a des sons qui coulent. Il y a des sangs qui coulent. Motema ezoki, motema ezoki. Mama, makila. Motema soki ebimi. Ezoki, makila eza na kati ya motema emonana te. Aza Ebimaka kaka na artiste. expression te, na expliquer, ebimaka kaka na expression ya maloba. Oh, tu peux mettre comme le neti Moïse Mbi ayemba nzembo natiela yo motema, on Omona voyait le makila. cœur. Ebisa makila. Yango nazoba te, makila ezobima na motema. Là on parle, il y a des sons qui coulent na maboko. Donc motema eza ya kozoka, makila mo ekule na maboko eza te. Pour Makila moi- efe kule na motema, motema efe ezala libanda lokwa Moïse Mbi asala clip wana, makila ezobima wa eno na maboko. Tokoki kaka kosala eloko te lokola Moïse Mbi asalaki. Mais Moïse Mbi aza artiste na ye na façon na ye. Riska mpe aza artiste na façon na ye, aza mpe na réalisation na ye mosusu. Baréalisateur ya Riska yango te baza ya Moïse Mbiye. So ya Moïse Mbiye batindaki eke non, Atia asali makila na montage motema. Wana ya makila na motema ezobima boye, motema ebizoki. Bato mpe bainterpretaki yango mpe Karine Mokonzi asaleli yango banini, ba base na ye no. Eh, nde mo mpe na ya Riska peut-être motema ezoki. Makila etangi na Makila maboko. Ebimi na loboko, ebimi na maboko nyonso, ebandi kotanga, eza normal par rapport à réalisation. Po so motema ezoki, makila ebima te, omona yango te. Motema biso ezokaka, tokomaka kokonda badéception, une chose pareille. Expression ya maloba. Expression mawa, donc motu moko akomi Elobi. Pâle, comprendre. Mais kozoka, ntango bazoexplike ngo na ndenge ya monde musical, donc faut babimisa eloko mo mpe po to comprendre wana. Sikoyo na ndenge ya réalisation Bon, ya wana Riska, Silène toke na Baofeta ngo. nde aluki Ah oui, peut-être wana selon moi. ameka koéclaircir biso, mais j'ai un peu de doute, hein. Donc bojuge nga na ndenge ya mabe te, nalobi ka eloko nga na omona mpe na misala ndenge ezosala. Kimpala. Eh, Silène Baofeta, ya l'autre fois naoleka na balabala, namoni discussion, il y a des gens qui discutent sur Richka, d'autres personnes bacomparer Richka na frère na biso na Dadju, bacompare Richka na Dadju, bacompare Richka na Maître Gims par rapport à musique. Oh, Richka betaka lokola Gims, Richka betaka lokola Dadju, Richka pele mosa koleka ne mpe Dadju. Bon, je ne sais pas moi, bon, polémique te. Lokola yo silo noyoka musique ya Richka, mais kana koexplike biso un peu par rapport à cette discussion, hein? Mbala moko te. Ok. Na répondre mbala moko te, mais naosala boye, Sandra. Ntango nga Silene nakoti presse, nasali nini? Nakutaka yo no. N'est-ce pas? Mais lelo so tobi te Silene ba ofeta e namoyaka asala émission oyo na Fally. Sandra, esika ozobi, ah, ngai nasala émission ya Fally te, mais nakutaka oyo déjà nati te, nakutaka biso. Sikoyo tokenda par rapport évolution, batravail na biso, talent, professionnalisme nde C'est là, ezokende. quand tu parles de l'évolution, quand tu parles du travail, quand tu parles de la na talent, par là, tu peux dire que au Richka déjà essaie à réaliser pe moi babiloko makasi roi Dadju. Quand on parle de l'expérience, on parle ya Soki talent. tobi Nayebi te tokokanisa. shika bisika oza, peut-être yo olanda biso. Ntango yazo comparer biloko wana, tokoloba nini ke Richka pe esa beti babiloko lokola Dadju? Oui, na ba oui par rapport à baclip, oui, par rapport à baclip. So tomoni bamusique ya Riska mingi, so tolobi tokokanisa, tokokanisa yango na Dadju, tokokanisa baclip ne na Innoss'B. Tala clip oyo Innoss'B awuti osala na Rebo ya nkombo na yo nini, oyo basali mwasi na mobali wana na bosani nkombo nango. Tocompare yango na Maître Gims par rapport à baclip. Toke na Bon, clip non, ya non, bawe. Non, on parle pas par rapport à baclip. Nous, on parle Par au rapport à moins chant. Par rapport à musique na ye, balobi que Riska aza na ba niveau wana ya ba Gims. Aza na Non, ba olinga niveau wana ya ba Dadju. Nakoma kota musique, so nabi kota baclip, oui, akomi mpenza na niveau wana. Akomi vraiment, comprendre, po to bango nyonso baa na monde ya libanda, monde ya libanda, réalisation ya ndenge mosusu, montage mpe ya ndenge mosusu par rapport na biso awa. So tokei na ndenge ya chant, totie no Innoss'B pa kangi mpenza misu, Riska oyemba to baDadju moto aoyemba sanda na ndenge ya bien, hein. Dadju mpenza moto So, quand on aoyemba. parle de Riska azoyemba, toyoka Dadju moto aoyemba. Dadju aza bato babimi liboso ya ba Riska. Donc tope koloba nini? Ke Riska azolanda Dadju? Est ce que depuis kalanda aFally, po lelo so toyoka musique aFally, toyoka musique depuis toba e abimisa kamwa kifali e oyebi yango. Mais Musique abima na nsima Fally te. Azobimisa kamwa kiDadju te, azobimisa nde Dadju. Ngai na nayoki musique ya Dadju asala rap te, mais Riska ana azorape na kati, comprendre, na musique na bawe wana azorape, osanti mpena moto asala rap moko boye eke mpenza tokos, eke bien afro music na afro danse ya na afro music yana na rap ekoti nyonso nzela moko ekende tout droit, comprendre. So tokangi misu, tobi mpenza Dadju moto aoyemba bafrançais yango na baanglais yango. Par là, tu nous confirmes que Riska aza nde mpe na niveau ya baDadju na baGims? Aza nde na niveau na bango e tokomparaka mpe ta mosusu mpe Fally na Innoss'B par rapport à bamillion de vues, non? Parce qu'on a Mais non, par rapport à na la niveau bavisualisation tolongoli, mais na niveau chant tokokende yango bongo. Tokende yango bongo, baza na bango kaka ape. Baza na bango mpenza ndenge moko, bana bango ndenge moko. Parlons un peu ya Riska, bandenge moko kaka na baDadju. Yo moto oyoka mpe mwa musique ya Riska mwa ndambo. Riska, c'est un chanteur compositeur ou aza ndenge aloka bamusicien oyo bazalaka ke motu mwa akomi musique na ye, Riska ya sombi musique wana ake interpréter yango, ayembi yango, abimisi yango lokwa ya ye? Soki naa na miziki ya Riska oyo nga sila nayoki, asombi te, aza auteur, compositeur, chanteur, donc ye moko akomaka miziki. Yo ozo affirme, ozo confirme biso yango? Nazo affirme parce que nasola na bafani ya Riska trop oyo mpe baza na bango na mboka moko, comprendre, nasola na bango oyo baconfirme nga mpena aza auteur ya miziki na ye moko, aza auteur, akomaka miziki ne, ayembaka yango, aza mpe compositeur, comprendre, ya oyo nakoka koloba oyo nga nayebi na miniti oyo eza kaka, mais oyo ekofanda na motu na nga zeyo, ça va bawe disparaît comment cadre déjà oyo na motu na nga efandi batitre nano. Oyo eza na motu na yo, est ce que lelo genre ya musique oyo Riska abetaka, soki abi mpenake lelo nazwa miziki wana ngai na obeta wana, namema yango na Congo, azwa miziki wana ye azobeta wana, amema yango na Angola, est ce que akobeta mpe bato bakobina mpe bato mpe bakoyoka ye? Tosomba toyoki makasi. Kongo ezalaka na afro music te, afro Congo wana abenga afro Congo ezalaki te. Congo ekóma na afro Congo. Innoss'B abeta afro Congo, Fally abetaka mpe afro Congo, comprendre, afro Congo ekoti trop na kati ya Congo, donc bato baoyoka, baoyoka ebeta Fally na Lwanda. Ayokisaka. Fally ayokisaka. Fally oyebi wana likapo, Innoss mpe ayokisaka, mpo Innoss'B aza bato botami kaka bawana, bakoli kaka bana baFally, toyokaka da musique na bango d'habitude. Sandra Kimpala ya na nga, tika na tuno, 2018 oyoka musique ya Dadju na telefone ozala nango, mais lo oza nango non? Ebi pourquoi? Parce que ezalaka te afro wana. Biso bacongolais tonégligeaka musique moko makelele makelele makelele. Donc ntango ekoti motu mpe aye ayembi mpe na ndenge abie message ya bolingo na kati ya makasi, atie ne polémique te, atie ne bêtise te, ayembi kitoko, danse kitoko, nyonso tout bien. Congolais oyo aza na mato ya musique aoyoka, osepela, ofandisa. Innoss'B awuti wapi? Innoss'B avant koma musicien oyo biso toyebi, abima na nini? Abima na Super. Superstar Vodacom. Superstar Vodacom ya na yango te. Bato deya baprêtaki déjà attention, batalaki déjà mwana oyo aza na évolution. Risque abimi déjà ye moko, abimi te o te nabimi na Superstar mobe to abimi na jeu concours mobe, non, abimi ye moko na baeffort na ye, na bapropre effort na ye. Apréféré abimi, abimisi musique, abimisi talent na ye oyo mokili endimi. Tondima motu ko Congolais, totikaki motema, tondima bato. Quand abeta ba 100 000 vues, c'est que ça va déjà. So mpe moto akomi niveau abeti 100 000 vues na nini, na musique ne moko, mais ayebani te, c'est que déjà ça va, c'est que ayebani po 100 000 personnes déjà so bakoti na kati ya concert no batali, c'est que déjà ça va. Obimi Innoss'B na kati ya Luanda, soki neti azwi ampleur ya makasi, à part conférence de presse, showcase na kibokolo, comprendre. Lelo soki topesi Risque chance ya yo osalela biso showcase awa, soit na débat to kibokolo, moi mpe te, eza avantage. Musique nde koyoka na bato baprêter attention, baolanda po awa na Ngola musique ebetana. Soki yo te na Ngola, moto esali eloko ebeta te, mutu kuta abetika tetetetete. Tala kutu cri oyo ebimi wana na Congo wana, basupporter. Basupporter. Bagangi. Bagangi ana moto te, ana eloko te, mais Kongola alingaka eloko ya bien, eloko animation. Risque ana eloko animation, to ndime na ta na ye, comprendre message ya bien aporte na kati ya musique ne ya na bétise te, ya na offense te, aofinga te, aoloba oyo eza bolingo, aofaire éclaircir bato nde El Prof Amar azalaka. So toke na nzembo na sans pitié wana, olobi te mposa olela, comprendre. Donc, topesa topesa bala pe chance. Kayote ya Héritier aobeta ko bawata, comprendre. Topesa kaka chance. Po opesa chance aa na kati ya marché, po opesa chance. Faut kopesa chance. Big salutation, big dédicace à papa Mazina Babi, ye nde manager ya Riska. Donc opesa mpena confiance na Idéologie TV, je te dis que okozala jamais déçu, mpo David Ewembe adécevoir nanu mutu te. Donc osile na baofeta, nazonga epai na yo. Oh, parmi 10 titres oyo eza déjà réalisé na artiste na biso, na chanteur na biso Riska, donc parmi ces 10 titres, titre nini osilene mpena alingaka soki oyokango mpena okotaka makasi? Désolé. Donc titre na nga nalingaka makasi, désolé. Omoni nzembo biso ezobete, azolobela bolingo, donc azosenga bolingo, comprendre. Désolé, pesanga motema na yo oyo nakobimisa parti mwa mokie kaka oyo so nayoka motema nanga esalaka bien. Sepelisa. Bon, nayebi oyemba te, mais na omeka asa mwa genre yango. Tu me prends, tu me laisses, mon cœur fait tant, me prends, tu me laisses, mon cœur fait tant. Ah bah, Donc ntango oyoka yango, ton cœur fait tata. Et ça la fait tant. Tu Voilà. la place quoi. Wana Silene baofeta. Ah oui, ameki koexpliquer biso mwa mokie. Est ce que Silene, mwa conseil mokie na Ah. artiste no oyo olingaka mingi, mpo obi olingaka ye, Na lele. oyokaka musique na ye, Charismatique. musique ne soki oyoka yango esalaka batantan, donc mwa conseil mokie? Ah, à toi Riska, que j'aime très bien, un artiste bien charismatique, vraiment artiste nde azala boye. Conseil oyo nga na kopesa pa na yo, nde obandi musique no sans polémique, continue nango bongo, continue na carrière no bongo. Nzambe osunga, epambolama makasi, efunga makasi. Tu sais pourquoi? Parce que wana voix, wana talent, kokoma eya pasi te, eya pasi, eya blague te. Donc bonne continuation vraiment na mosala no. Surtout ça, komikotisa na polémique na biso bacongolais te, komikotisa te. Nous sommes tous des Congolais, mais komikotisa te. Alobaki, azongisaki, donc alance musique moko boye, touche Riska, ça de compte ke oyoki te. Continue na musique na Nzambe apambolo bongo mosala no kitoko, charisme makasi. Donc baclip bakisa mayele, esala grand garçon fort, esala bien makasi, charisme, continue nango, de bonnes choses pour toi. Donc Nzambe alola azala na yo vraiment. Nzambe alola azala na yo. Nga mpe kimutema mabe te, hein? Kolobaka na kimutema malamu par rapport à musique oyo nayoki, par rapport à baclip oyo natali. Donc coup de chapeau, hein? Coup de chapeau, artiste bisika ozali. Nasepeli mpe na musique na yo, nasepeli na baclip na yo, ta façon de chanter, de composer, donc esepelisi nga. Nayoki mpe mwa musique yango moke, esali nga mpe tantan nde sile na lobi, donc esali nga mpe mwa bongo. Donc bacourage ebele na yo. Donc déjà à la fin de cette émission, Silene Baofeta, moi quelques mbote, tozonga poto banzana. Ok, ouais, ezanga te. Donc napesi merci d'abord à toi, Idéologie TV, Daoud Embe Embasa Bosango. Bokila Isola Iso. Napesi surtout merci na présence na yo Michigan de Dieu. Merci à toi cerveau monteur Bobby liso ya caméra nga abengaka liso ya caméra ya Nzambe te mais ya caméra. Napesi ba merci na ngai ya trop pa bato nyonso basepela na ngai na bo balingaka ngai te, vraiment merci ya trop. Merci à là où le cœur de quelqu'un repose, Gordon Michel Tanda ya Ntima. Merci vraiment à Sarah Tourkeza, Dorcas Manzambi depuis Paris, nabosani yo te, vraiment merci. Nayebi ke oza mpe moko babone ya kati ya Idéologie TV, Deborah Emesi. Bien, là c'était Silène Baofeta. Merci aussi à toi pour notre invitation à Bisso. Oh, moi je tiens tout d'abord à saluer, hein, Babi derrière la caméra. Donc au moins Babi Lili Boye, au moins Bisso pe moi bien Boye. Donc oh, grâce à cerveau monteur, cerveau monteur babengaka ye mwa liso ya Nzambe, liso ya caméra lokola Silène Baofeta lobi. Oh, mes big salutations à Chika Sila Bosango balobi staff remontada. Donc bah, merci na bino, merci na Mishka, hein? Mishka oh, Moulassa, donc on appelle ça Mabote Belé. David Wembe, Idéologie TV, Masola Balabala, oh, Ben Willy le Gabonais, le seul fantôme qui sourit, oh, Paolo dos Santos le guerrier, Bodrick Matadi, Trésor Louindou, la Kings International Lova, sans oublier Alves la Pulga. Donc on appelle ça Papa Mabote, Monio hein? Puli. Mes big salutations na mutu apesi biso esika balobaka, il faut être reconnaissant. Na bolamu moko mutu asali bino. Avec un cœur reconnaissant, napesi bombote ebele na papa Pichu, molongani ya mama Bita, bakolo, espace oyo espace Arche de Noé. Donc on apesi bambote ebele, un grand merci na bino mpona kopesa biso espace oyo. Quant à moi et Silène Baofeta, tolobi na bino ciao ciao. Ciao ciao.